La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te c'est yo Yesu. Shalom peuple de Dieu, na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Bisika nyoso bokuta mitika nzamba lola pambola bino. J'espère que vous allez bien. Ngapi naza bien par la grâce de Dieu. Nzamba zo batela vraiment nzambe azwa lokon. J'aime te partager les lots. Tozu yango na Job 33 à partir à 14 tina 16 toteng na kombo na Yesu. Bible zo bisa biso bon. Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, et l'on n'y prend point garde. Il parle par les songes, par des visions nocturnes, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils ont endormi sur leur couche. Alors il leur donne des avertissements et met les sots à ses instructions. Bible bisa biso nde tout temps à Job. Sur les songes. Bible bisa biso bo. Nzambe alobaka tantôt d'une manière, tantôt d'une autre na ndoto. Biso nde tozwaka garde te. Ndoto eza canal oyo Nzambe ayaka kolobela biso bana na ye. Ndoto eza canal oyo tozwaka ngolu ya komona Nzambe ya kosola na Nzambe ezaka à travers ndoto parce que Nzambe tomonaka ete. Na nzela ndoto te tozwaka ba message, na nzela ndoto nde Nzambe ayaka kopesa biso avertissement, na nzela ndoto Nzambe ayaka kopesa biso ba promesse ezalaka na nzela ndoto. Na yango wana mwana Nzambe oyo lotaka te vraiment soki olotaka te fo bondela makasi. Fo bondela makasi vraiment Nzambe afongola ba ndoto eza mabe na mwana Nzambe oyo alotaka te. Soki po lota kobosana ka bandoto vraiment fo bondela mingi vraiment bandoto na oyo bana kokanga ngo parce que zaka mutu muso mona lali na poto aloti ndoto malamu peut-être Nzambe kopisa un message mo malamu au moins na tongo tango la mkabosa nyo kwa so kokanga ndoto ngote ndenge komela ka roi Nebukadnezar oya Babylone alota ka ndoto moko ya malamu na ndoto wana azalaki agité na ndoto wana tanga la mukina tongo abosa ni ndoto ngo. Allez, comme ko benga ba magicien, ba sage ya Babylone ba ko interpréter ndoto yemo ko alota ki abosen parce que ndoto na vraiment yemo pena trouver ki ndoto na zaki intéressant que Nzambe vraiment lobela ki à travers ndoto wana. Tanga la muka ki na tongo abosen ki ndoto ne zangisa ki kimia. Ezangisa ki kimia parce que mona ki za message moko important peut-être Nzambe ayeko avertir li ka moko e comme na tongo ya la muka abosen ndoto wana. Nde ayaki koluka bato ba interpréter le ndoto wana nde Nzambe ayaki kotinda Daniel akende ko interpréter ndoto ya roi Nebukadnezar. Daniel mtakende ko interpréter yango. Nzambe aki ko révéler ndoto wana potanga benga ki ba sage abukana ye benga ba magicien po ba interpréter ndoto wana ayebisi bango ndoto moko na lotaki na bosani yango soki bino bokoki ko interpréter ndoto ba sage mboka na ba magicien babime comment ndoto moko kolo ndoto loti obosani biso to ko interpréter ndini est-ce que roi makambo osengi biso vraiment ça normal mais Nzambe na bolingo na ye akenda ko kutana na Daniel a révéler Daniel ndoto wana na tongo lango ayeko kutana mokonzi ayebisi yeke ayeko kutana roi Babylone ayebisi yeke ndoto loti na ngana ko interpréter ndoto wana nde Daniel ayeki ko interpréter ndoto wana o Nzambe ayeki ko révéler yango na ndoto. Ezaki kana travers ndoto nde Nzambe ayaki ko révéler Daniel ndoto o roi Nebukadnezar alotaki abosanaki Nzambe ayaki ko révéler Daniel na ndoto Daniel ayaki ko interpréter yango pa roi wana ayaki ko komisa chef suprême ya ba sage nyonso to ya Babylone. Ezaka na nzela ndoto mona Nzambe o lotaka te vraiment fo bondela makasi o banda ko lota yo o lotaka po bosana ka bandoto vraiment bondela mingi Saint-Esprit sunga yo vraiment o banda ko kanga bandoto na yo parce que na nzela ndoto tozora ba message na nzela ndoto so likambo moko mabezo komelo Nzamba ko ya convertir yo na nzela ndoto azo pawe opeso alerte mwana nga tala danger zo ya tala danger akoya ko yebiso na ndoto tala likambo bolinge komela yo tala bato bazo sala ba plan pona yo boy tala mabe linge komala libota na tala Nzamba ko ya ko avertir yo nyoso twana na ndoto soka ko lakisa na ndoto soka za ndoto mabe Nzamba ko pesa yo avertissement pour telema na losambo ndoto mabe ba kondana ngo kaka na prière. Soko loti ndoto mabe Nzambe ko peso alerte na ndoto na eza ndoto moko ya mabe telemaka na prière
ndoto ya malamu soki nzambe apesi yo ndoto faut zalaka na carnet moko boto kaye moko komaka bandoto na yo parce que ndoto na nzela ndoto nde okoyeba kozwa bamessage barévélation makambo ebele tozwaka yango na nzela ndoto soki tolali nde toyoti kotanga na Job 33 awa surtout na profond sommeil nde nzambe aka korévele biso oyo ebombama oyo biso moko toyebi te nde nzambe akolakisa biso na nzela ndoto faut zalaka na kaye moko komaka bandoto ndoto nyonso ta malamu okolota koma yango ndoto mabe so oloti kokoma yango te parce que ndoto mabe bakoma yango te ndoto mabe so okomisa lokola otie signature ke ekokisama ndoto mabe batelemelaka yango na prière otelemela yango na prière ndoto nyonso ta mabe onaloti ekokisama te na kombo na Yesu ndoto malamu okomi yango o se souvenir mokolo nzambe akokokisa yango mpo oza moto mpo okoki kobosana mais soko okoma yango na kaye mokolo nzambe akokisa bapromese akokisa baoyo alobelaki na ndoto okose souvenir na kaye na yo oyo okomaka bapromese oyo nzambe apesa yo makambo ebele nzambe alobela yo okose souvenir nango na kaye parce que oza motu mémoire na biso tobosanaka makambo na kaye okose rapela eloko boye nzambe alobaka na nga ekokisami nga nazoyeba nzambe alobaka na nga apesa nga promese moko ezalaka na 2010 ayaka kovisite nga na ndoto apesi nga message moko boye ezalaka na eloko monde abanda kosenga nzambe sanga mpe message na ndoto ke eloko osengi ngai nayoki na opesa yo yango aye kopromete ngango na ndoto eloko osengaka nga nayoki yo na kopesa yo yango nakobayeka kobondela mpo na ndoto na nzambe aprometaka ngango na 2010 ntango apesa nga promese wana na ndoto nakoma yango mbamona kaye mpo nabosana te mpo naza motu nakoki kobosana après 5 ans nde nzambe ayaki kokokisa promese wana aprometaki ngai ntango ekokisami mpo naza motu mpe nakoki kobosana ke kofongola kaye na ngai nakomaka bamessage na ngai naye komona date oyo nakomaka ndoto wana message oyo nzambe apesaka nga na ndoto naye kotala date wana naye kotalaki nzambe aprometaka nabosana kutu ezalaka na 2010 nde nzambe aprometaka ngai aye kokokisa yango na 2015 moni fidélité ya nzambe nyonso wana esalama na nzela ya ndoto nga na banda ya kobodela ntango nzambe ayebisi nga ke eloko osengi nga na kopesa aya koasire nga ke na kopesa eloko ozosenga nga ntango nalamuki nakoma yango na kaye nayebi nzambe akosaka te oyo alobi akokokisa yango nakomi kodekareka likola message oyo nzambe apesa nga nzambe aye kopesa yango na 2015 mpo monaki aza fidèle akosaka te ndeko na nga komaka ndoto nyonso ta malamu oyo olotaka koma yango oyo ya mabe kokoma yango te telemela yango na prière epuis mwana nzambe nyonso kolingaka te olala na kanda kolala na kanda te parce que so olali na kanda peut-être nzambe akoya kovisite oyo apesa yo message moko avertir yo na likambo moko apesa yo promesse moko soki aye kokuta yo na kanda nzambe moya sola na yo eza te parce que aza mosantu alingaka lisumu te avant de esika salite ezalaka te faut lukaka avant olala nde bible elobi avant coucher ya soleil faut luka orepare soki oza na kanda bongisa avant moyo ekende kolala bongisa na motu nyonso ozwi nene problème luka kimia dima babenga na bango yo zoba dima babenga na bango yo yuma me na miso ya nzambe ozala na valeur osepelisa nzambe ata mpo majorité bato mingi ezalaka komona asali yo mabe mpo areconnaitre mabe asali yo aoreconnaitre na ye te asali yo mabe aosenga yo mpe bolimbisi te parce que ayebi na ye nzambe te me yo oyebi nzambe mikitisa bongisa na ndeko wana mikitisa esala eloko te ata yo oza na raison yo pesa ye raison wana mikomisa na moto pamba mikitisa kende kosenga ndeko wana bolimbisi mpo butu na yo ezala malamu nzambe aya kosolola na yo nzambe aya kopesa yo abongisaki mpo na yo na ndoto nzambe aya kopesa ba promesse aya kolobela yo aya kopesa yo alerte ndenge kaka ye moko azomona na vie na yo mais soki aye kokuta yo na kanda moye nzambe asola na yo eza te omona moto mosusu alalaka mpe alotaka te moto mosusu omona alalaka alotaka na ye te eza mabe makasi na moto olotaka te eza mabe makasi faut bondelaka mingi faut même kosala ba jeûne sala jeûne et prière vraiment nzambe afongola bandoto na parce que so ozolota te eza loko oza na moto akokufa parce que oyo koyela olobi oyebi te oyo kokomela oyebi te olotaka na yo te yebisa koza moto ya modèle nini olotaka na yo te
ozo trouver normal olala kolotaka te eza mabe makasi ndeko na ngasi kolotaka te molimo santo afongola yo vraiment bandoto na yo sala ta ba jeune prière nzamba sa elongolo bandoto na yo efungama na nzela bandoto yango wana Joseph akoma premier ministre nzamba apesaka promesse kana nzela ndoto tant Joseph akomi premier ministre en Égypte ayeko se rappeler na bandoto na ya lotaka tanga zaka na 17 ans nzamba ayeko kokisa promesse après 20 ans ndaye ko pesa Joseph oya lakaka ye na bandoto na ye ko néglige ka ndoto te ko néglige ka ndoto te ndeko na ngai ko néglige ka ndoto te ko néglige ka ndoto te ndeko na ngai so ko lotaka te fo bondela makasi molimo santo asunga yo bandoto efungama sala ba jeune prière so ki pe lota ko bosana ka senga Saint Esprit asunga yo banda ko kanga bandoto na yo so lota ko bosana ka Saint Esprit asunga yo okanga bandoto na yo soki olotaka malamu soki oza moto olotaka na yo nzamba solaka na alobaka na yo bamessage na nyonso to malamu mosala mpe na kayo okomaka yango okomaka ya mabe kokoma te ya mabe soki okoma eza lokola osinye ke ekokisama ya malamu nde bakomaka eza lokola obeti so obeti kashe ke nde nakomi boye yango ekokokisama nde nakomi boye nazozela accomplissement nango komi kodeklare likolo oyo nzambe alobeli na nzela ya ndoto ya mabe nyonso okondane yango na prière mpo soki nzambe ayekorevele eloka mabe na ndoto eza kaka ayekopesa oka alerte otelema kana na losambo alakisi otala danger moko ezoyela o liboso mpo otelema na losambo soki ya malamu mwana ngatala ya malamu na bongiselo mpo na 20 ans na yo après 20 ans na yo après 10 ans après 15 ans ya malamu na bongiselo tala eza boye batan oya kokokisa ba promesse na ye wana eza ka yende mutayebi mais yo grave yango kaka to taro mona ba accomplissement nyonso nzamba lobelo na bandoto ba promesse nyonso ta pesa ekokokisama sengaka moto olotaka te bondela mingi obanda kolota yo olotaka oyo nzambe alobelaka yo grave yango vraiment ya mabe telemela yango na prière ya malamu koma yango deklaraka ekokisama yo oyo mpe olota kobosanaka senga molimo santo vraiment asunga yo oyo bana kokanga bandoto na yo eza mpona bolamu na yo na nzela bandoto vi ya bato ebele efungwama na nzela bandoto bato ebele batombwama na nzela bandoto nzambe akolaka so directive parce nzambe tomonaka ye te nzambe tomonaka ye te eza na nzela ndoto nde akoyebisa yo ke telema boye na losambo sala boye na nzela ndoto nde nzambe akoyebisa yo ke sala boye eza na nzela ndoto nde okozwa badirective neti bapele oyo tozwaka oyo nzambe abengaka biso ke nabengi osala yango na nzela ndoto nzambe akoyebisa yo ke telema kende kosalela ngai bamessage na ngai tonga na nzambe mutaka kolobela ngai na ndoto ke nalingi boye tala nzambe moko aka akoyebisa ngai na ndoto ezalaka na bosiko soki naza motu nalotaka te na ozwa bamessage ya nzambe ndenge nini